bino nyonso balandi ya Tindika Télévision. Esongo mingi ngambo na biso, toujours na masolo ya actualité. Mokolo lelo, micro ya Tindika Télévision ekangaka maboko te, emeki kotambola mpe etamboli. Tozonga mwa moke na nsima na sango ya mawa ya ndeko na biso oyo toperdaki, Rossy Mukendi, oyo azalaki parmi bamilitant ya UDPS, mwana mboka oyo ayebanaki libanda ya mboka mpe na RDC mobimba. Bino nyonso boyebi lisolo ya Rossy Mukendi. Elelo toye na famille ya mwana mboka, toyeba na kofungola dossier yango ya oyo atikaki biso, Rossy Mukendi, moko ya ba ya UDPS. Elelo tokangi maboko te, totambwisi caméra na micro na biso mpona koyeba kobeta masolo yango ya sango ya mawa ya mwana mboka, koyeba kosolola na ma état de droit ekomi kosala na kati ya mboka, parce que toyebaki ye na kala, mpo olonga, olonga na ndako ya bajuge, faut ozala na mbongo. Soki oza na kanyaka te, okolonga te. Mais lelo tomoni misala malamu ya état de droit. Bao bakweyaka te bakomi kokweya, bao balobaki babiso ya soki toza nango tokokweya te, mais lelo tomoni baya mpe bakomi kokweya. Nde lelo totamboli mpona koyeba kofungola mwa dossier na makambo yango na sango ya mawa. Tomoni bao bakweyaka te bakwei na boye. Tokosenga na mwana mboka Biyumbu ayeba kofungola biso champ, toyeba na kozwa ndeko na ye ya makila, mwana papa na ye, mwana mama na ye, toyeba kobeta masolo ya Rossy Mukendi oyo atikaki biso ya bambula na bambula euti koleka. Pota eza kaka na motema. Toyeba kobeta masolo yango na mama na biso, aza mopanzi na nga. Mbote, mama. Mbote na yo. Meilleur vœu nani. Merci à vous autant. Merci beaucoup, mama. Toyi tofungola nanu mwa masolo na liwa ya ndeko Rossy Mukendi, oyo aza makila na yo, mwana mama, mwana papa na yo. Tomeka no kobanda no mwa ebandeli na lisolo ya Rossy oyo atika lelo, atika bino lelo na pota na pasi. Lelo mosala état de droit, mais yambo tokóma nano état de droit, betela biso nanu mwa lisolo, bana mboka bayeba nanu liwa ya Rossy eleka na ndenge. Merci beaucoup pour la parole. Je me présente, moi c'est Nathalie Timana, la petite soeur de Rossy. Je viens juste après lui. Rossy, c'était un grand frère, un ami, père de famille, le papa de tous, hein, le tonton de tous, un bon tonton. Vraiment, aussi, avec le deuxième papa na biso. Parce qu'en grandissant, on savait bien que papa na biso un jour a quitté biso, totikala na aussi comme père. Mais aujourd'hui, on a perdu deux papas à la fois. On a perdu eux aussi et notre papa. Suite kaka ya mboka oyo. Oso bande koloba souvent que ye il faut kombo na ye ekomama na makila. Osi makila ndenge nini abi kombo na ye ekomama na makila na mboka oyo. Vraiment, il a aimé le Congo plus que même sa famille. Il a aimé le Congo plus que son père, plus que sa mère, plus que tout le monde. Aussi, Congo ou rien. Talaka moto aoloba na bino, so okufi na malaria, okufi na Ebola, c'est une mort inutile. Mieux vaut mourir pour la patrie, c'est une mort juste. Lelo tomoni vraiment liwa ya Rossy ndenge etangami, eza vraiment une mort oyo ye moko apréféraki, oyo ye moko amipesaki, parce que abandi kolutter mingi mpona état de droit. Avec Congo eza héritage ya papa motu te. Congo, c'est pour nous tous et pour nos enfants. Vraiment, il a lutté pour ça. Il a lutté pour ça. Lelo tomoni aussi aza lisusu te. Oyokaka ndenge nini absence na ye wana? Esalaka bino ndenge nini, surtout yo moto ye après ye? Esalaka ndenge nini? Ah, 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 vraiment eza inexplicable. Dans quel sens? Donc absence ya Rossy eza mwa moko inoubliable de génération en génération, donc tout le reste de nos vies. Rossy, absence wana, moto akokombla yango aza te. C'était un ami, nabengana nobengi kutu moto ya baprojet. So ozwi mwa 10 francs, Rossy oza, tokutana, tosala projet. Donc absence wana ekotisa famille na froideur moko boye, toavansaka vraiment te, parce que absence ya Rossy eza vraiment remarquable. Donc na bana na ye, na biso nyonso to, donc ozomona tu es limité quelque part, ozomaka eloko moko ezomanke. Tu vois, tu sens que place oyo soki osala azalaki, alingaka décanter situation. Donc vraiment, même nos esprits, hein, toza toujours kaka esika moko. Nzambe asunga. Ok, ntango Rossy Mukendi adhéraki na parti UDPS, lokola moto nyonso abanda UDPS na jeunesse na ye, aye kobanda UDPS na kimokolo, soit eza na moto amema ye na UDPS? Non, Rossy, je me souviens, à Bandaka, depuis Conférence nationale souveraine, hein, jour où baproclamaka papa Etienne na Conférence nationale souveraine, Rossy nous a quitté na butu wana, baminuit, ti na siège, na 10e rue. Il nous a apporté les pains oyo bakabeli bango mapa na siège. Donc c'était dès le bas. Donc biloko wana eza ye depuis bomwana, ete ya makila. Moto amema ye te, moto influence ye te. Il était sincèrement, ce que je me dis par rapport nyonso tout kosala lobo esalama, j'ai vécu avec un grand frère qui était esprit, alors que nous, on n'a pas compris la mission de Rossy sur terre. Ce n'est qu'après sa mort nde nyonso Rossy aloba, je vous rassure, ekokisami. Nyonso Rossy par exemple? Rossy, moto jour oyo ekufa, alobi il va décorer le Congo de son propre sang. Il a décoré. Rossy, moto ande koloba mieux vaut mourir pour la patrie, c'est une cause juste. Rossy, moto ande alobi, ayebisi mama biso: mama, mokolo na okufa, nkombo na ngai etangama monde entier mobimba. Rossy, moto ayebisa nga personnellement, abi: Nathalie, naoloba na yo parce que yo ozalaka courageuse. Omoni, mikongo na okufa, oyo eza nzoto ya leta, molimo ya Nzambe, bokanga nzoto na ngai wana, ngai nake na ngai lola, baoyo owela corps na ngai lokola baowela corps ya Moïse. Abi mpe ti kolemba te, bon, yo sala badema ti baopesa bino nzoto na ngai. Ils disent, tant tovandi na on a fait 3 mois de deuil avant tokunda. Makambo wana bandaki koyebisa wana avant kutu ide kutu te qu'un jour likama boye ekoki kokomela Je bino. vous dis, tonde kaka koseka. Azoyebisa yo? Azoyebisa nga mpe ntina yango ozalaka courageuse. Abinga na okufa liwa papa, abi nga nde naza bakokota na ndako na nga, bato a on appelle babureau de, bayebi nga très bien, bayebi epa na nga, bakokota boye, bafixe nga na boyokuta nga na ntongo ya okufa, nakoleka, batie nga sachet na motu, bakangi nga na kufa. Me nga na okufa liwa bongo te, nga na okata motema, mokili mobimba nde na okata motema. Rossy dit, donc tout ce que Rossy disait ekokisami. Donc c'était un esprit azalaki, bon, on ne comprenait pas, azalaki moto mosusu ndenge kos'intégrer na famille. Ok. Hey, likambo kamwa. Est-ce qu'on a famille mobimba, il était le seul ya kozala na parti UDPS? Bon, notre papa aussi azalaki na UDPS, azalaki, je crois, na bacarte na ya membre, je crois, nakozala nango na ndako. Le seul souvenir natikali nango ya papa na biso, ntongo banda kokabwa biloko, nazalaki juste kaka carte na ya UDPS. Rossy Mukendi akufi martyr, liwa ya martyr ndenge balobaka, bato balobela yango mokili mobimba. Elelo état de droit ezalaki nanu te. Est ce que ntango no état de droit ezalaki te, souci nini bozalaki nango ntango bosi bobandaki déjà kokotaka bipai wapi, koluka esika nini tokoki koporter plainte, esika nini tokoki koluka balobela biso? Bobandaki kokutana na basituation nini? Je vous dis, kandi balobi Fatshi béton, état de droit eza réel. Na bandeko nyonso bondimi état de droit te, état de droit eza réel. Tobandi procès oyo avant que Fatshi azala président de la République. Je vous dis, quand vous allez au procès, même les juges oyo bandeki kosambisa makambo, bocomprendre que bajuge oyo baosouffle Karine baréponse. Vous Ah sentez bon? que oui, vous sentez que, ah, des fois, un jour, je me suis posé la question: est ce que Rossy akufaki inutilement? Donc vous sentez que Karine a na raison. Vous sentez que quand vous sortez, Karine avec l'orgueil moko impossible, c'était une femme hautaine. Vous sortez Karine ando na procès na jeep na ye, accompagné na huit garde corps. Oh là là. En sortant, elle était trop sûre d'elle, parce que azalaki na baparapluie, parce que ezalaki na bato mo bayebisaki ye eloko te, toprotege, eza mboka na biso. Bokoki na procès, ozomona ke juge wana aotuna Karine question te, mais aopesa réponse na question azolinga tuna ye. Des fois bozalaki abati: est ce que tokolonga, tokolonga te? Est ce que Rossy akufaki, c'était par sa faute, bien akufelaki mboka? Vous voyez? Mais lelo vraiment naseki, naseka kala, motema ezokisa. Lelo to naomona Karine derrière le barreau. Jour bamenotaki Karine, akomaka prisonnière. À ce moment, on a dit que non, quand on le peuple gagne toujours, on avait gagné depuis ce jour-là, parce que Karine azalaki intouchable. Nous, on est au rond-point Ngaba. Karine au rond-point Ngaba, personne ne pouvait la toucher. Ceux qui, les les intouchables sont touchés. Ah non, l'état des droits est réel, les effectifs. Karine azalaki une femme intouchable. Nani akoya koloba na Karine? Karine gifle même les hommes, même les vieilles dames na rond-point Ngaba. Karine ando obeta bango. Malgré ça, tozalaki na insécurité. Il y a eu des menaces au téléphone. Ah, bozolala na insécurité. Donc vous sentez que on était surveillé par des bureaux de on ne sortait même presque plus. Donc eloko handicapanga mpe yango boyokuta peut-être tola tozala kaka. Omesani déjà na kofanda na ndako, eleki. Ok, bobimaka te, bato ya Karine bazali, bato bazosurveille yo, bosalaka boye. Vous sentez que bozalaki susu à l'aise te. Mais ntango batie Karine maboko, tocomprendre ke pouvoir na ye esili. Bamatiaki Karine fonction ntango Rosi akufaki. Lobi balongoli Karine bapete et puis babengani ye na la police. Karine akomi civile lokola ngai, lokola yo. Karine akomi civile. Donc état de droit ezali. Mama, état de droit ezali. Liwa ya Rosi ti lelo esalaka motu nyonso mpasi. Bato babandaki kolandela mpe heure moko ntongo mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi akoti na pouvoir, bato babandaki koloba: ebongo dossier ya Rosi, ebongo dossier ya Rosi? Bino mpe ntango bomoni ke mwana mboka nde azwaki ebonga, azwi esika yango, elobelaki bino nini par rapport à dossier na ye? Bon, en fait, ntango tomoni Félix akutaki na pouvoir, on était un peu soulagé parce que Fatshi, il était venu ici, dans notre maison. Ayaka, je pense, c'était le 1er mai, le 1er mai, dans la mai. Il est ayaka, il a dit à notre papa que si lui, il a réussi, et on la meeting, moi, on na Sainte-Thérèse, il n'y avait pas de mort, il n'y avait pas de blessés, c'était parce que Rossi était mort. Soki Rossi akufaki te, Kabila alinga abanga te. Donc Kabila déjà abangaki de mort ya Rossi, ezalaki déjà indice moko mondial. Vous voyez, nde Tshisekedi ayaki, il a promis à notre papa que non, on est là, toza bana na yo. Rossi akufi, atiki yo yo moko te, biso mpe toza bana lokola Rossi, on sera ensemble. Donc Kabila azwi pouvoir, oui, tobi mwana mboka akoti, ayebi mbeko, aza na makila Etienne Tshisekedi. Donc état de droit ezala réel. Vraiment, on a cru, hein? On a cru à l'alternance. Vraiment, on a cru à l'alternance et puis alternance ezali, eza réel et puis ezosalama. Je crois que tozolinga biso, biso bacongolais, tolinga topalpe na maboko, topalpe carton soso 10 $, topalpe eloko boye, mais eloko te. Alternance eza. Croyez-moi qu'il y a une alternance dans ce pays. Exactement. Et voilà, aujourd'hui, il y a dans certaines familles, tu verras que mwana soki alingi as'adhérer na parti politique moko, omwa baparent batelemelaka ye mpona barisque oyo ezalaka. Mais Rosi, ntango alukaki koadhérer UDPS, réaction ya baparent ezalaki ndenge? Surtout papa, kutu papa kutu te, bamama nao nde babangaka. Réaction na bango ezalaki ndenge? Bon, makambo mosusu na vie eza vocation, hein? Vraiment, eza vocation. C'est que moi, je peux dire de aussi, c'est ça. Papa na biso mpe, c'était un combattant. Moi, je m'en souviens, les jours bakangaka aussi na Kankokolo, bana to banda ya kobanga: papa yeba te, papa, papa yeba te, maintenant qu'est-ce qu'on va faire? Non, boyebisa papa te. Papa, il est sorti de la chambre: papa, bakangi Rosi. Papa répondre nga, alobi: oui, c'est normal, c'est un combattant, tout combattant doit être arrêté. Etienne Tshisekedi mpe banda koarrêter, doit faire son parcours politique. Notre papa m'a répondu ainsi. Tovandaki biso, il nous a donné la force moko oyo on ne peut pas croire. Donc biloko biso eza voka. Rosi ezalaki nano ya makila. Rosi, marche nyonso esalama na Congo, Rosi, il a assisté. Rosi vraiment eza ya makila. Lelo tomoni ndako ya bazuzi esali bino esengo, mpo tokolobaka lelo eza esengo mpona famille ya Rosi. État de droit oyo bamosusu babandaki kokanisa ke peut-être ekosala makambo, makambo moko ekosimba te, soit tovivre kaka oyo tobandaki, bato babandaki kovivre na régime passé. Mais lelo tomoni état de droit amemi makambo na ye. Parce que na régime oyo towutaki kolekisa, ezalaki que mpo olonga, il faut ozala na mbongo. Soki oza na mbongo te, okolonga te. Parce que il y a eu de dossier oyo otali mpenza boye ke ndenge outi koloba, moto azosamba, mais no yo moko ozoloba ke azeka aza na raison, mais tokotala boye, aza na raison te, mais omona moto wana alongi. Tiela biso no mwa analyse moke par rapport ya différence wana ya état de droit na makambo touti komona eleki. En fait, pour avoir la justice, faut avoir du courage. Eza na bato mosusu baza peut-être na badossier plus grave ke ya biso, babanga. Babanga nini? A te, justice soko okei kuna, il faut ozala kaka na kaniaka kuna, il faut ozala kaka na boye. Non, quand vous réunissez vos preuves, vous réunissez vos preuves, vous avez de bons avocats, parce que lelo mpe tokóma baavocat bakóma mpe kozala trahi. Oza avocat na yo, azozwa badossier, azopesa camp adverse. Vraiment, je salue vraiment les avocats ya droit de l'homme oyo basoutenaki biso, vraiment collectif biso to ya baavocat ya droit de l'homme. Ils étaient derrière nous, entre autres maître Bondo, maître David Timanga, Bob Kanekete, Emmanuel Ishombo. Vraiment, ils sont beaucoup oyo basoutenaki biso. Vraiment, ils étaient des vrais, ils étaient là pour la réussite. Donc état de droit eza réel. Moto nyonso to aza na problème, aza na conflit, si vous avez des preuves, parce que en droit, c'est que moi je comprends, bakendaka na maloba te, bakendaka na bapreuve. Vous montrez vos preuves, bokei, okei na justice. Vraiment, justice echanger, c'est que moi je peux dire, justice, la justice eza ya kochanger. Mama na ngai Karine, soki tozalaki na époque wana, mama, ata kutu procès ata moko elingaki esalama te. Tolingaki tokóma ya niveau, tolingaki bazwa dossier, bavandeli, et puis esili, esili, tobosani, et puis biso tokomi torturé, menacé, et puis donc bokomi kobanga, bakobomba biso, bakotumba biso ndako mobimba, bobangi, bobangi. Mais alternance ezali. Royal, alternance, alternance ezali. Ok, mpe état de droit mpe ezali. Bon, parce que bamiso baye kondima te, lelo bandimi ke état de droit ezali. Si, si, état de droit ezali, état de droit ezali. Non, non, mama, eza nano motuna mona tuna. Lelo boza victime ya mayema tali politique. Lelo politique etiki bino na pota oyo okoloba kotikalaka kobosana yango te, ti okonuna, ti okokota na se ya mabele, okotikala kobosana te, mpo wana etala ye makila. Elelo olobi soki mwana alobi alanda même nzela wana, parce que babi eloko ya bongo ezalaka na makila. Soki mwana na yo alobi ke ngai nalingi nalanda kaka nzela moko wana, yo mpona yo komona ngo ndenge? Bon, en fait, politique etiki biso trace, eh? Ya makasi, ya mabe mpe toloba, hein? Ya mabe, parce que koperdre des êtres chers. Papa na biso akufi 2 semaines après enterrement aussi, donc c'est choquant. C'est événement moko peut-être vraiment, c'était inexplicable. On a perdu des raisons de vie, tobungisa koseka, on a perdu, je pense que la justice etika choc, hein? En fait, quand nalobi eza likambo makila, Rossy ne faisait pas la justice mpona mbongo. Asalaki mpona mbongo te, asalaki mpona motema mabe te. Rossy, soki abimi na nzela, ezalaki mpona kocontester, mpona contestaki troisième mandat. Bakani yango badégage, donc troisième mandat eza te. Alandaki constitution, abanda vraiment kolanda mibeko. Et même disait, so osali bien, Kabila asali bien, obima libanda, na beteli ye maboko, oui, il a bien fait. Soki asali mabe, na otelema na bake, non, asali mabe. Tu vois un peu, il n'a pas fait politique moko motema mabe, non, azala soif du pouvoir mpona poste moko boye, non. Politique ni ezalaki net, ezalaki juste. Soki mwana oyo nga na boti, ata mwana Rossy lelo abi alanda lokolo ya politique, pourquoi l'interdire? Po toza soki Parce que déjà ba mauvais souvenir momo ezaka te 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 kuna te, pardon, totika déjà na mauvais souvenir, pota eza nano. Non, non, il faut faire la logique des choses. Donc Rossy était juste envers lui-même. Omoni, les problèmes dans notre pays nde alaine molobaka: si tu parles, tu vas mourir, si tu ne parles pas, tu vas, mieux vaut parler pour mourir. Tu comprends? Donc soki ozala mpona cause juste, même Dieu, Dieu aza likolo, akozala mpona ka na yo. Biso makambo so eza Nzambe nde moto akoti likambo, parce que la cause de Rossy était une cause juste et noble. Ok. Aujourd'hui tomoni ndako ya bajuge ekati makambo yango mokolo wa lundi. Tomoni na baréseaux sociaux elobami, bato babeti maboko, bato basepeli. Esengo nini ozalaki nango mokolo yango? Déjà TV eza likambo ya ngonga. Vraiment, ezalaki nanu sentiment moko ya douleur esangani na sentiment de joie. Ezalaki vraiment confus parce que nde ezalaki lobi, ezalaki jour oyo oyo tolongolaki pile, tolongolaki pile. 4 ans, justice, ok, procès du jour au jour, c'est pas facile, hein. Au mato qui dit non, on a besoin de tel document, on a besoin de ceci, c'était pas facile. Mais ntango lobi bakati, tolobi enfin mbula ebetaka, mbula mpe esilaka. Ngai nayebisaki Karine jour abomaki ndeko na ngai ke Karine, soki ozotambola kaka na mabele oyo nde Nzambe akela likolo na se, mabele eza ya Nzambe. Azalaki mpe moto lokola biso. Elle a cru être au-dessus de la loi, de la loi, okay. Mais lelo loi ezongisi ye, akiti. Ntango nazomona bokata Karine bapete, nalobi la fin de toute chose existe, existe. Malgré tout, grand frère na ngai aza na sa mabe na omona ye te, mais quand même il a lutté, il a lutté, parce que moto nyonso to atanga mwana kufa aussi, il a fait son parcours, il a fini son parcours ndenge Nzambe alingaki. Mais Karine asilisi carrière na ye te, akoti prison et puis badégrade même pas, mais babengani ye na la police. Donc akomi civil lokola ngai et puis c'est tout. Donc ezalaki un peu consolation wana, parce que mort aussi, soki lelo bane batuninga tata, quand notre papa était vivant, quand il était mort, tu étais là, qu'est-ce que tu as fait pour la cause de notre papa? Noyebisa bango, yaya, tolitaki, tobesaki bras te, on n'a pas été corrompu. Hein? Corrompu, tozalaki corrompu? Babanda mpe koya. Oui, pour même ntango Rosa azalaki na mort, ils sont venus, ils sont venus avec 200 000 $ à l'échange ya corps ya Rossi. On a refusé. Tobi tokolandela procès, tosala procès. Toyesi bango, voilà, tala procès papa na bino esika esuka, tala moto abomaka papa na bino, c'est cette dame. C'est ça, soulagement ezala mpona bana na ye. Et d'accord, oh, maman na nga, je pense que tozo chuter déjà. Moi maloba mibale, moi mutuna na nga moko ya suka. Récompense nini bozwi na parti au pouvoir après avoir ko perdre ndeko na yo, makila na yo? Parti au pouvoir, l'UDPS. Bozwi récompense nini? Bon souvenir nini ya bango boza nango? Donc en fait, récompense oyo biso tozwi na UDPS ezalaki kaka tomona moto aboma Rosi, baaccompagne biso na procès. Vraiment, baaccompagne biso na procès. So tomoni procès ezosalama, c'est parce que lelo mpe UDPS eza na pouvoir, parce qu'ils avaient perdu les leurs. Babesaki bras te, ils étaient toujours derrière nous. Et je pense na une année ya Rosi, ben 2 ans ya Rosi, président tindaka bato na président baya kodépose fleur. Ils nous ont promis que le président promettre bino justice esalama mpona Rosi. Et puis tomoni justice esalami. Vraiment, un coup de chapeau. Merci beaucoup, couple présidentiel. Merci beaucoup à papa Félix Tshilombo. Merci beaucoup à maman Denise. Bozalaki nsima na biso, bozalaki wana mpona soutenir biso. Et voilà, nous sommes à la fin. Tobandaki kosenga justice pour aussi, justice pour aussi, ekomi réalisable et puis nous avons obtenu cette justice. Merci beaucoup. Ok, merci maman. Moi, mon petit numéro de téléphone, note. Ok, merci beaucoup. Et voilà, nous sommes à la fin de notre émission. Voilà, kaka ndenge tolobaka toujours na masolo ya mboka, ezalaki bongo mpona kobeta lisolo ya mwana mboka Rosi oyo atikaki biso 4 ans passé. Et lelo tomoni bandako bazuzi basali mosala na bango, bakati makambo na ndenge elongo bani, parce que bayoki kolobaka état de droit, état de droit, mais lelo bomoni fruit ya état de droit. Lomo bomoni ndenge bandeko basepeli, bandeko baseki, babiki état de droit ezali mpe esali mosala nango na ndenge elobani. Et voilà, je dis un grand merci à mon boss, à mes boss, je dirais, Papi Kelly, Rufin qui sombre depuis Londres, la pesi bino mbote bisika bozali. Na bongo, je dis un grand merci à toute l'équipe technique ya Tindika Télévision, derrière la caméra, sans oublier, je salue, hein, Biyumboui, image kitoko mwana moko apesi ye, merci mingi. Un grand merci à vous, Ange Kashila na assistance, azalaka wana toujours, napesi yo mbote Ange. Un grand merci à vous. Abonnez-vous massivement sur Tindika Télévision. Là, c'est votre humble servante Fatou Chamala. Je vous dis merci, bye bye.